bokota balobi bakota kakaka makambo ya sika makambo ya kitoko awa ezali la famille. Makambo eye somo eloba tande kona biso moko alobaki ke est-ce que bozalaka sur penza ya sur que non na Congo na biso bapesa mikanda to ba dossier nyonso o to bengaka na terme mosusu ba document nyonso ke Congo na biso pe ezala pays yango mutuna ya ndeko moko atunaki kandenge ezalaka parce que na Congo na biso bandeko nanga makambo ezangaka nango te makambo eyaka nango kaka bovandi makambo donc mboka moko ezalaka nango kaka na makambo bomata bokita eyaka toujours et encore kaka na makambo. Salut chers Boutchou, salut chers abonnés, salut chers connaissances, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis le bien, super bien par la grâce de Dieu. Chers Boutchou, chers abonnés et chers connaissances, Yalelo penza na memeli bino basali ya Nzambi. Bande konanga soki tolobi ke non lelo to memeli bino basali ya Nzambe, donc lelo ekozala nde makambo ya Nzambe nde tokoya kobetela masolo awa. Lelo penza ekozala matakita makambo ya Nzambe nde tokoya kobetela masolo lelo. Bande konanga balobi eza ya koinda, eza ya kobeba, makambo ye somo. Déjà c'est connu de tout le monde. Papa na biso le pasteur Mike Kalambay na pasteur Moïse Mbiye. Mikolo yo ezo simba nango te. Mikolo yo bazo yoka na bango te. Mais de l'autre côté toye komona pe prophète Denis Lessé. Bande konanga. Prophète Denis Lessé aza mutu moko ye ayaka kaka pona kopelisa moto. Ayaka pona kotia kimia te, ayaka penza pona kopelisa moto. Yatu oyo, moto nini aye kopelisa. La famille, avant to kota na mwa mozindo penza ya makambo na biso, avant to kota na o nyonso ifo to kota nango, ekozala malamu mingi na ya nanu ko sensibiliser bato. Toyebi ke chaque fois que to sala ka ba émission ya sika, bato sika pe bakotaka. Yango toye penza na pete nyonso, toye penza na bolingo nyonso, ko sensibiliser bino. En tout cas, si c'est la toute première fois, ya kokota penza na chaîne na biso, chaîne moko kitoko, chaîne yaba analyse somo, chaîne moko yaba information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et kosala biso oyo penza tolobela kanabiso chaque jour. Oyo penza tobete la kanabiso masolo chaque jour na système kaka ya tokos makasi. Bande konanga kande na lobaka ezalaka toujours malamu mingi soki ozolandaka biso zala penza ya kovanda bisika nyonso ozolandaka Étoile Inès TV na osenga na yo zwa penza kiti na yo ovanda tango ozovanda kawana tia mwa mai na yo pembeni tia mwa jus na yo pembeni tia mwa sucre na yo pembeni kote mosusu kandenge kendaka kote mosusu kande tosalaka talela pe soki monique non ezanango tongo Étoile Inès TV au senga na yo kota olia petit déjeuner na yo soki monique non ezanango midi en tout cas na pete nyonso na osenga na yo kota penza olia repas préféré na yo soki pe monique non ezanango pokwa na osenga na yo kota olia soupe na yo na système moko kaka ya tokos makasi. Bande konanga bokota ingeta awa makambo eza. Prophète Denis Lessé.
musala na ye ayaka na ye kaka pona koya kopelisa moto. Tomonaka ba prophète ou ba pasteur mosusu bazalaka soki mwa makambo iza. Mama 2024 Gavker to yelibino solution. Pour na ba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gavker to zalina solution. Yo oyo kota ménopause atana 65 ans na Gavker oko simba mwana. Ebongo oyo etali fertilité masculine. Ba papa to bossani binoté, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé agrandissement de pénis. Bossa moi si et kimayo ki mobali etelemaka bien te awa yo kayango etelemi ebongo oyo etali loposo vergeture babengi nduta bouton tache acné Gavker ba produit ya solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli telendenge bimi kitoko na feti tozali na gamme complet ya kopakola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Yeah. Ozali na problème ya hémorroïde interne topé externe papa maman kaka na 2 jours ya pamba omoni changement total. Pour la maladie ya tension diabète AVC topé obésité lobiko ezali perte de poids sans okota salle de sport kisi ya injection pe comprimé na Gavker bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa tozali na solution moko durable ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker solution ya santé na yo. Bandeko nanga Gavker aye na ba solution ya kitoko. Gavker aye penza na masolo ya bien pona bandeko na biso ya ba congolais yo bela kamutu pasi yo zana bibela bela ezana batu mosusu bazalaka soki bakomi dans les 50 bakomi dans les 60 au mona kaka lelo abeli boye lobi kuna abeli boye lobi kuna abeli boye e komi kaka lelo kobela lobi kuna kobela yango na kosenga na yo benga Gavker bandeko nanga na système moko ya bien na Gavker ba solution ya kafu ba solution ya kilikili ba solution pe ya kitoko eza na système moko ya bien. La famille quand ndenge na bando beta nanga masolo lelo oyo toye komona le pasteur Mike Kalambai, de l'autre côté nous voyons le pasteur Moïse Mbiye et pourquoi pas notre prophète international na ebité qui prophétie qui prophète na yewana ezala kaka ayaka na ba réseaux sociaux pour nakoya ko sambwisa batuto ezala ka prophète penza ya solo somo toyebi biso nyonso ke pasteur Mike Kalambai na pasteur Moïse Mbiye mikoloyo mwa mbutu eza penza ya makasi. Ça fait presque 2 ou 3 ans déjà to kende bongo oyo bango mibale bazoyoka na kate bazalaki penza ba piro balobaka ba master boyebi kandenge ezalaka master bazalaki na bango bongo mais toya kolala toya kolamuka kibo master wana esila ezalaka lisusu te. Alors ebele lobama on a koti kozongela lelo te parce que ebele abato toyoba déjà histoire makambo ebanda ndenge nini ti ndenge bakoma boyi toyeba kango. Alors lelo oyo toya kovanda toya komona kaka prophète nabiso Denis Lesse ayebi déjà que na makambo ya pasteur Mike Kalambai na makambo ya papa nabiso Moïse Mbiye moto nde moto ezalaka mbutu olie aya taka ndenge ezalaka kokitisa mwa moto wana kotia mwa kimia koluka kotia mwa kimia mais koya komona na ba interview ya papa na biso koya komona na ba interview ya prophète Denis Lesse aye kopelisa moto lisusu bandeko na ngai yango en tout cas nga moko de ma part ou de mon côté je m'étais dit non makamboyo nakoki kovanda nango kimia te tozaba na nzambe parce que Bible recommandaka toujours et encore biso que non en tant que moi na nzambe place nyonso ko kende kotia kimia
bisika nyonso kozala tiaka kimia soki omoni moto eza ya kopela en tant que mwana nzambe mema kimia mema bomoko mema bolingo wana penza ezalaka babiloko elakisaka penza keno oyo penza aza mwana nzambe. Mais c'est dommage komona na ba interview oyo bayaki kosalela papa na biso le prophète Denis Lessé. Le prophète Denis Lessé bandeko nanga baye kosalela ye interview ka ndenge batu nyonso bakendaka na ba interview. Na interview na ye baye kotuna ka question ya curiosité koloba keno entre le pasteur Mike Kalambay et le pasteur Moïse Mbiye nana zalaka kitoko nana lataka kitoko la famille. Bon, na mutu oyo penza yebi makambo ya nzambe, surtout na mutu oyo azana kibonzambe ya munene. Eza na ba réponse mosusu oyo koki kopesa te. Eza na ba réponse mosusu oyo to na ba question mosusu oyo okoki kondima yo mwana nzambe batu na yo. To mona kana batu mosusu mona batu niye question boye. Alobi en tout cas je suis désolé na question na bino en tout cas naza nanga na réponse à kopesa bino te na ko répondre te na boyi nanga e mata ekita batu mosusu bazalaka bongo mais komona na côté ya papa na biso Denis Lessé na ebite parce que na kalawana Denis Lessé azalaki na problème ya makasi na pasteur Mike Kalambay na batan wana abandaki kokote la penyel ayaki ko sabola pasteur Mike Kalambay asabolaki tango amonaki ke na côté ya pasteur Mike Kalambay ayaki ko répondre yete yango esalaki ke jour moko ayaki ko senga bolimbisi pa ya pasteur Mike Kalambay akendaki kutu na office ya pasteur Mike Kalambay pona ko senga bolimbisi et puis batu o bazalaki pembeni asengaki batu wana bazwa bango na photo pona kolakisaka keno akendaki kosenga bolimbisi. Bon, na osenga bolimbisi na ye wana parce que kotala bien papa na biso to prophète Denis Lessé aza mutu moko alela mbongo. Aza mutu moko tolo bango. Bandeko nanga eza na babilo mosusu balobaka. Eza na babilo mosusu balobaka te. Mais soki omoni keno awana ezokende mabe ifoto ya kolobelango. Papa to prophète na biso Denis Lessé ti lelo bomoni ki prophète na ye wana ekufa azalaka lisusu makambo bo prophète te. Pourquoi? Parce que alingi mbongo, alingi visibilité. Mutu oyo azalaka na badon ya nzambe normalement aza mutu oyo akolinga teke mokili eyeba ye, mais akolinga Saint-Esprit esala keno mokili eyeba ye. Mais pona prophète Denis Lessé en tout cas ye penza alukaka visibilité ya makasi, alukaka mbongo na makasi. Toyebite wale zaka selon ngai ndenge na monelaka makambo, ndenge na omonela makambo la famille na monaka c'est comme si prophète Denis Lessé ameka epai ya papa na biso le pasteur Moïse Mbiye amona ke pasteur Moïse Mbiye apesa ye opportunité wana te ya kozala pembeni na ye to ya komona kaye to ya kosolisaka ye te. Yango yaki kosala keno tango asengaki bolimbisi epai ya pasteur Mike Kalambay. Donc pona ye amitié neti akomi pire camarade ya pasteur Mike Kalambay. Yango wana bakendaki kotuna ye mutuna pona koyeba entre le pasteur Mike Kalambay na le pasteur Moïse Mbiye qui s'habille bien. Mais dommage komona na ba âge ya papa na biso Denis Lessé na kibo prophète oyazomi pesa na église oyaza nango babenga kayeka prophète babenga kayeka pasteur akende pe kopesa réponse que non ndenge za boye mutu oya lataka penza kitoko ezalaka nde Mike Kalambay aleki Moïse Mbiye na nyonso. Est-ce que yo musala nzambe koyokoki kopesa ba question ba réponse a bongo? Ezalata kutu musala nzambe te la famille babilo mosusu balobaka toko ta papa Denis Lessé aza mukolo aza mwana mukete ezana ba interview mosusu to ba émission ya batu mosusu otali bolobi aza na ye nanu ayebi na ye makambo te ezalaka bongo
bo comprendre na bino bo seki. Mais na âge ya papa na biso Denis Lesi, eza âge te ke baya ko poser la question ya bongo yepe azwa miko amikotisa na ba réponse akota penza na mozindo ya ba réponse bandeko na ngai. Yango bo finga Congo na biso. Yango to finga mana Congo na biso parce que c'est comme si na Congo na biso batu mosusu na oyeba te. Place na bango ba yeba kayango te. Ba oyeba yango te ke non biloko to sa les lisusu ya ba génération na biso te eza lisusu ba biloko ya âge na biso te. Mais okomona batu ba osala na bango bisala sala manfu o sala na ye. Ao sala penza azata kuna te. Pourquoi? Parce que azana besoin mokili elobela kombo na ye. Azana besoin mokili batala ye ba yoka ye ba sentir payé. Mais eo sala pasi. Ngana lobaka toujours. Ezana ba makambo mosusu mosusu to salaka. Mosusu to lobaka. Lelo to komona mabe nango te. Mais mabe nango to koyaka komona ngo plus tard. Tango bana na biso bakokola. Ovandika boye na salon, omonika mwana na yo aye na émission oyo salaki soki na ba ane nini. Aye kotia yango wana ovandi na ebite soki ozala na courage wana ya koyoka ba émission wana to okozalaka na courage wana ya koyoka yango te. E osala pasi penza ya makasi ba papa ezalaka malamu mingi mosusu oza okomi na mwa âge moko boye mi pesa na yo place na yo ya kibo papa. Ezalaka bien. Neti ngai na kote na nga ta na ajo na zanango. Soki ezalaki ke nga na zana interview wana baya kotuna nga ba mituna entre le pasteur Mike Kalamba et le pasteur Moïse Mbie qui s'habille bien. Ata bino moko. Na kendolo bakeno eza pasteur Kingandi. Wana eza nini? Me baza basala nzambe. Baza basala. Ndenge baza boy mutu na mutu azana nzoto na ye. Mutu na mutu azana nzoto na ye. Na mutu bilamba ekokoka ye selon nzoto na ye. Dans la vie, na mokilo ndenge toza. Mutu na mutu azana nzoto na ye bandeko na ngai. Eza kutu ata mitu. Tokoki kopesa exemple ya biso basi. Mutu na mutu azana mutu na ye. Soki toki kosomba ba perike. Peut-être perike oyo ekosala yo bien makasi. Peut-être soki na tia yango na mutu na nga ekosala nga bien te. Peut-être perike mosusu pe esali nga bien makasi mais otie yango na mutu na yo esali yo bien te. Vie ezalaka bongo. Okoki ka kopesa réponse moko eza nango simple. Olobi ka keno biso nyonso tozalaki créer l'image de Dieu. Dans la vie na monde oya lelo mutu oya yebi kolata zalaka te. Mutu na mutu bilamba esimbaka ye kana ndenge ya nzoto na ye. Soki mutu oyo za mwa na nzoto ya minene osomi mwa bilamba na yo ya munene ekoka yo. Soki mutu mosusu aza na nzoto ya mike asomi bilamba na ye ya nzoto ya mike ekoka ye kosimba ye. Mutu mosusu aza mulai asomi mwa bilamba ya ndenge boy ekoka ye ekosimba ye. Mutu mosusu aza mukuse asomi mwa bilamba ya ndenge boy ekoka ye pe esimbi ye. Mais komona ba réponse ya papa na biso Papa Denis Lesi, en tout cas, je ne sais pas. Wana nyonso eza kaka visibilité, eza kaka matalana. Papa, na makambo nyonso bo sala. Bo yeba kake no, jour asuka eza. Jour asuka eza. Na jour asuka wana. Eza na ba makambo mosusu. Ekozala pasi pe mawa. Kane tolobaka na biso awa chaque jour pasi pe mawa eza na makambo mosusu bandolela yo moko oyebi ba journaliste wande basali ke na sala boy ezaki ba journaliste te yo moko pe ozalaki na batana yo ozalaki pe na bashwa na yo moko pe okolingaki ozwa penza décision mutu mususu aye atuni yo question boye olobi en tout cas pona ngai naza mwana nzambe na pesa réponse boye pour que esunga ya ko édifier batu mosusu ya pe ko sala batu mosusu bien mwana nzambe atiaka séparation te mwana nzambe ayaka pona ko sangisa ka ndenge ba makambo eza boye ata soki oza besoin na matalana ata soki oza na besoin de visibilité mais ma question motusu batuni yo olobi ka keno bango nyonso mibale balataka na bango kitoko bango nyonso baza na banzoto a bien trop simple c'est fini mais eza penza pasi komona papa Denis Lesi papa mobimba ya Denis Lesi osala
pasi penza makasi. Yango na lobaka toujours la famille ezalaka malamu mingi to luka mbongo na bandenge ya bien. Luka penza mbongo na yo na ndenge ya bien parce que ata soki lelo liwa ye kotoke na porte na yo, lelo oyo balobi ke non lelo nde lelo il faut ozongisa pema na yo epa ya nkolo oyebi ke nasalaki nanga musala nanga na ndenge ya bien. Ke osala musala pona matalana, osala musala pour ke bato babetela yo maboko parce que réponse ya papa na biso Denis Lesi apesaki réponse wana ayebi ke ba émission oyo ekokomela pasteur na biso Moïse Mbiye. Tango ekokomela ye comme ça ye azwa mwa occasion moko boye azala soit mwa pembeni ya Moïse Mbiye soit azalaka en contact na Moïse Mbiye parce que bino moko boye bina Congo na biso mikolo yo ekomi kaka ba o ba journaliste a mututel ba oyo ba communicateur ba communicatrice a mututel ekomi ka bongo toyebi te yango pe papa na biso akomi koluka toyebi te mais eza penza dommage eza penza dommage parce que ndenge toza boye na vie Nzambe azalaka na plan na mutu nyonso. Ata soki Nzambe apamboli yo te na nzela oyo otiaka na mutu ke Nzambe akoki kopambola nga na nzela mosusu ezalaka bongo. Eza kaka te keno pour que ozala opambwama il faut kaka okota na ba réseaux sociaux obando sambwisaka baninga obando finga kaya kofinga wana nde Nzambe akopambola yo ezalaka bongo te. Ebele ya batu baganya ba vie na bango kaka boye kutu ba yeba na ta kutu te na ba réseaux sociaux. Bénédiction na bango elanda bango ka boye Nzambe pe ekotia loboko ale mkomo na bango ekomi kolobama na mokili eza mwa bongo. Papa Denis Lesi kosala bongo te. Réponse au pesi selon ngai bandeko nanga en tout cas nako balobaka nini bo comprendre ka bo bakisa kande bo bakisa kana système moko bien la famille bablo mosusu faut kolobaka vérité bablo mosusu soki moni muto azokende na nzela mabe oye penza ozongisie na nzela oya sali eza mabe makasi batu o mibale baza basali ya Nzambe bango nyonso ata soki lelo bazoyokana te mais totia yango na mutuka keno un jour c'est un bakoyokana na bango. Rendez-vous à ne pas manquer le 19 mai 2024 au stade de Martyrs avec le pasteur Moïse Mbiye. Bienvenue, welcome, karibu kwa wote. L'invitation est cordiale à tout le monde, la famille dans mutu nyonso openza azalaka na posa okota na mozindo ya prière. Rendez-vous le 19 la famille na stade de Martyrs avec le pasteur Moïse Mbiye. Jour wana bandeko nanga, adoration sur adoration, louange sur louange. Jour wana batu oyo babelaka, batu oyo bakota ba jeune na ba jeune ba priya ba solution ezate. Mais jour à le 19 la famille et kozalande somo stade des Martyrs. Est-ce que vous êtes prêts? Est-ce que vous êtes prêtes? Wana toromona na kaka le 19 mai na stade de Martyrs avec le pasteur, le plus grand pasteur surtout de la République démocratique du Congo na stade de Martyrs.